Kasi eloko moko nakomilela mingi, nakomona bongai eleki na kati na biso. Bongai wana ekosalisa biso te tokenda nzela moko. Yo omoni bongai wana lelo nzela ememi bato bandeko ya UDPS bake nzela oyo ya bango batiki baninga. Senga nini? Bokosenga ba pardon na UDPS. Epai wapi? Ah, Katumbi aza te, Katumbi aye te. Bocha toya kaka tosala. Ata wapi? Wapi? Mukeba yo wapi? Mukeba yo wapi? Tala omoni ngai nde ya boye ko. Maman abotanga abotanga mobali. Nakoyebisa yo. Nga na lokola lembele ya omonie na bango te. Eh? Nga mama abotanga abotanga mobali soki etumba etumba oyoki ngai? He! Nakosenga bango nini? Bolimbisi. Tcha! Bandeko ya udps etikani bango bakende ya ndenge na bango. Nakoyoka bakobeta tolo bakoba biso toya minene toleki bino nyonso ya minene. Soki oza monene bongo bonene yango okokaka kobota mbuma ya malonga te mpo ozwa bokonzi oya zoba. Oyoki ngai? Monene oyebi kosalela yango te mpo bongo ekokoka kolanda yango te. Ekomi bozoba. Yo monene ya pamba ezanga tina kolanda yango te ya pamba yoki nga nasi nayebisa moko na kati na bango ata oyebi moto aza kokabola communion na ibiza oyebi ye Felix Tshisekedi soko bato ya Kabila baye bapesi ye communion misolo yango omoni ba Tshibala na ba Kapika basilika bakenda abi yo pesaka biso mike mike toke tokende ozwa biso moko kuna nde bakenda kuna te bengaka moto te na na moninga kuna te Oyo abengaki yo alakisa yo mokolo abengaki ye. Balokoti ba candidats na nzela, balokoti Henriette Wamo moto ya majorite azalaki na parti ya nani? Ya Alex Kande na assemblee bakolokota bakokaba ba siège. Soko aza moto ya solo ayebisa baninga ya udps likambo oyo bakangi ye nango na bato ya Kabila oyo sika eloko bakosenga yango akosala aloba solo nakosenga ye aloba solo kasi nandimi te kakoloba solo. Po abanda lokuta kala mwana mobali wana oyebi te moto na lokuta. Lelo nde olobi boye. Yo oyebaka te ke mwana mobali ayaka moto ya lokuta yango makambo ya solo politique ezali dynamique. Makambo mosusu tovandaka nye tolobi yango te mpo na kimia. Ntango bolobaka trahison trahison udps asala na mboka na moto asala yango te. Bango bato ya udps na Kabila bakeseni te. Tokomi na armee mibale, armee ya Kabila oyo ebetaka biso ti na koboma biso. Tokomi na armee mibale, armee ya udps. Bango moko bakoba tokobunda demokrasi. Soki otie bango beli nzaka moke, zela soko tozwi yo. Nga balaki nga babina tambwaka na mapata. Mais te kokoma te. Tala koyebisa wana kotambola na Kinshasa. Batika biloko biloko ya kala. Nalobi na yo na kotambola na Kinshasa so nake kuna bato babate nakotumbola bango nake na nko. Na kotambola na Kinshasa. Tokobundisa Kabila moto wana mandoki tokobanga te. Bongo bino po bwana mwa bato kama koto moko bayaka na UDPS bagangi yii nde bolobi te ngai natambola mapata na kotambola Kinshasa. Tala soki oye kotuna nga mituna lobaka lingala malamu okoba ba attaque ndako ya Mende attaque yo omonaki attaque Attaque. Yoka. Ba photo ya li. Na otindelo. Baye bakoti na ndako ya Mende. Ndenge libanda. Ah baye. Na ndako ya Mende babeti masasi to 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 to. Bato wana babi baye baye na grenade. Yo yebi grenade? Oyebi yango? Grenade soko ebeti awa awa tosili biso nyonso. Ya lokola mbuma ya lilala. Bato baye babeti masasi ta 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 ta. Ba puluchu bayaka epai ya Mende bazalaki wapi toyebi te. Babimisi grenade ndako ya Mende yango babwaki ekwei na ndako mosusu. Ndako eza monene awa mpo bozwa kaka lokola eloko lilala obamba na ndako wana ekoki kokwea na lopango ya baninga wana attaque wana wana babengaka yango montage. Balingi koluka mobulu na Kisasa. Congofrance.com Amis de Congo France, bonjour et bienvenue na chaîne na bino. Merci en tout cas de savoir que vous êtes si nombreux à kolanda émission na bino bolingaka mingi sur Congo France. Là j'ai dit merci beaucoup à mon boss Didi Pumba parce que c'est grâce à lui tobeta les etali politique. Mikolo comme j'avais dit moi Moïse Katomba nazolandela kaka mingi oyo etali opposition. Je disais à tout moment, j'ai posé cette question na ba ba, ba nyonso na yamba na yamba na plateau na ngai. Est-ce qu'il y aura vraiment un candidat commun? Est-ce que l'opposition saura se réunir derrière une seule personne? Voilà, kaka ndenge na elobaki, kaka ndenge na insistaki na question wana, tokomi na likambo etali mbutu mbutu. Est-ce que kosimba to ekosimba te? La réunion qui sera organisée na Afrique du Sud, déjà boycottée par certains. En tout cas, je suis là avec monsieur Mike Mukebayi. Avec cet analyste politique, tokobeta likambo masolo nyonso na soliste to nauti koloba awa, oyo etali mboka, oyo etali opposition, bien sûr, position, opposition nanu ya UDPS po mingi mingi ndeko Mike bazo ko attaquer vraiment côté wana. Mbote ndeko. Mbote ndeko na ngai. Ni santé. Nkolo akobatela ndenge nalobaka mikolo nyonso. Soko tolandi ndenge te, tozela mwa moke na bato ya bokonzi oyo mbe tosi tokufa. Nkolo akobatela biso ndenge abatelaka ebwele na zamba, yango tokobika. Tout cas, merci mingi na temps opesi biso, accordé biso po tobeta lisolo oyo. Ndeko Mike, natunaka yo motuna wana mingi. Banda bandeko bakokufaka, tokendaka ba messe, candidat commun, est-ce que ekosimba? Lelo oyo sans soni otala caméra, oyebisa bana mboka wapi bokomi. Nayebisaka yo, otunaka nga motuna wana, nalobaka te nakolikia te bakosangana babimisa moko oyo biso nyonso tokotelemana na nsimani na ye. Kasi eloko moko nakomilela mingi, nakomona bongai eleki na kati na biso. Bongai wana ekosalisa biso te tokenda nzela moko. Yo omoni bongai wana lelo nzela ememi bato, bandeko ya UDPS bake nzela oyo ya bango, batiki baninga. Tokozela bao bakei na mokili ya Afrika ya suka kuna ya se, basolola lelo na lobi, bongo bapesa biso mayele na bango. Sika nakoki koyanola yo te mpo na kopesa nano baninga ngonga. Omoni ndenge tokolobaka awa nga na yo sikoyo, kuna baya kosala mosala. Nayebi makanisi oyo eza ya moto na bango te, nakotia elikya te bakobimisa eloko ya motuya kuna. Yango wana sika nakoki koyanola yo na motuna wana te. Soki oye lobi to lobi oyo kuna, nakoyanola yo. En tout cas, nous, nous sommes là disponibles. Tokoya kaka bana mboka, bana Congo France, partout vous nous suivez, c'est monsieur Mike Mukebayi nde tozana ya tobeta masolo etali mboka. Ndeko Mike, UDPS yango ekei réunion, bamosusu bakei, bamosusu bakei te. UDPS déjà boycotté. Ndeko Kamerhe alobi ke te, nga natikali mpo na marche le 26. C'était quoi l'idée? Marche le 26, bandeko bavoyager le 24 mpo banani baza na bamarche? Ndeko Kamerhe akei te. Te, nani ayebi so akendaki lobi na butu? Kamerhe atikali mpona organisation wana, porte parole na ye mpe ase prononcé. Ozwi sango ya malamu te. Akendaki lobi na butu. Nga tobenganaki na ye na nzela ya singa. Akendaki lobi na butu, akei alandi baninga kuna. Akendaki lobi na butu. Ozwi sango ya malamu te. Kende tuna lelo, bakoyebisa yo te asi akei. Akendaki lobi, akei kosangana na baninga kuna nde bakoyokana ata mpo na milulu oyo ya mokolo ya mitano. Bakoyokana kuna ndeni tokosala lobi mpo milulu wana ekende na nzela malamu. Ndeko, eloko ezokabola bino, bamosusu déjà baza d'accord mpona baélection, kokende na bamarche wana ekoempêche organisation ya baélection te? Po mingimingi toyebi ke bamarche epusaka kaka ti ndeko Kabila kozwa raison que voilà, c'est pas moi, c'est l'opposition, l'opposition nde basaliki maponomi epusana lisusu. Ndeko, bandeko ya UDPS etikani bango bakende ya ndenge na bango. Nakoyoka bakobeta tolo, bakoba biso toya minene, toleki bino nyonso ya monene. Soki oza monene, bongo bonene yango okokaka kobota mbuma ya malonga te mpo ozwa bokonzi ya zoba. Kasi po bino boyaka na nsima na bango, boservir bango de marche pied. Nani ana mposa koya nsima na bango? Bana bato na bango bayaka nsima, ngai oke nsima bango mpona kopa nini? Bato mobimba vision stratégique ya te, ngai naya na nsima na bango. Monene oyo ya bango wana oyo babetelaka tolo, il faut lela waka monene. Kabila atie biso na bowumbu na bino, na bino na biso toa na bowumbu. Sikoyo bonene na bino, mosala nango nini? Tata, bonene na bino, monene oyebi kosalela yango te mpo ozwa bokonzi, ekomi bozoba. Oyoki ngai? Monene oyebi kosalela yango te mpo bongo ekokoka kolanda yango te, ekomi bozoba. Bokobetaka tolo, bokosepelaka. Biso toa monene, biso nyonso toa na boloko awa. Kabila tia biso, bakangi bandeko na biso, baFrank Diongo. Tala awa tokosola na yo, tala mwana mobali elenge baboma. Pasi, bango baliaka te, biso mpe toliaka te. Nzala ekanga biso nyonso, lopitalo te, mai te. Ngai na monene, monene na bojoba ya mosani ya mosala nini? Bosaleli yango nini? Monene na bojoba. Bango balobi ke bino nde boza kodistraire bango, d'autres organisations bapusa pembeni na ido. Na yo monene ya pamba ezanga ntina, kolanda yango te, ya pamba. Oyoki ngai? Nasi nayebisa moko na kati na bango ntango tosaka milulu ya opposition na Sainte, abi bino bozalaka moke boye. Ntango wana bakendaki moyibi na bango ya Ibiza na mokonzi na bango aumônier ya Ibiza. Oyebi aumônier ya Ibiza? Ibiza bayokanaka te. Oyebi moto aza kokabola communion na Ibiza? Oyebi ye? Félix Tshisekedi. Soko bato ya Kabila baye bapesi ye communion misolo. Yango omoni ba Tshibala na ba Kapika basilika bakenda bi yo opesaka biso mike mike toke tokende ozwa biso moko kuna. Nde bakenda kuna ti. Kolobaka bana mboka UDPS baliaka mbongo. Bongo Ibiza taka bakenda kuna na aza kofutela bango pepo. Mbongo eza kobima wana ebimaki na, na sanduku ya leta ya bulamatari bakomaki nini na kati? Abokendaka France na afutaka pepo ndeko Katumbi. Tezela toke ngai soki nakei Katumbi afuteli ngai nakondima yango. Eya likambo ya kobomba te. Bango mbongo ya bulamatari bana soni te. Euh, bakofutela mpe bakofutela bango te bakomi koyawa bakenda restaurant balie balie babengi atundu atundu tosi tolie ya kofuta soni batata mibimba bakokende ya kobombana na Ibiza soni ya ndenge na bango kolanda batata wana te. Mboka Ibiza bakenda biso nyonso toyebaka ke bake kokutana na Ibiza. Tango te tika lokasa ya liboso eko makambo ya Ibiza na mboka Congo ya lokasa na ngai eloko eza kobima Congo News mavungu awangana yo kokosa ngai na likambo ya mavungu abi ngai na toyebi eloko wana te ye moko omonie ya Ibiza aleki na, na, na Congo Web abi ngai maboko pembe tokutana na bato ya Kabila te alobaka yango te bokokende okutana na moyibi na makambo ya mboka bapesaka yo communion okabolaka be nsima obi nga na maboko mpe maboko mpe bayebisa biso boliaka boni na Ibiza oyo bapesaka bino yaki motuya boni yo omoni eyebisa biso yo moto akozwa mbongo yango baninga na bango bapesa bango kanda bakebi yo opesaka biso moke ezowuta epa Kabila toke kuna na libulu tokende olia biso moko bakenda na libulu yo moi nde bakolia kuna te Bapreuve eza te ke bandeko balia mbongo. Natuni yo ntango bakokende kuna pepo nani akofutela bango ndako ya kolala bakuna akofutela bango bato ya Kabila te eh? Tunani bango soki omoni bino bobangaka kotuna bango bakoloba ta monene na soki omoni bango bikabuni boliaki misolo boni na Ibiza boyebisa bayimboka bino bobombaka te boya molangi ya pembe oyo ongolaki kuna ya bulamateli ongolaki boni oyo nani eh, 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 tata episkopo omonie ya Ibiza ayelaki yo mpe boni. Ndeko Kabunda aza na kanda mingi, question wana okolinga korépondre te mpo ndeko Kabunda alobi boye boza na leçon moko te bokopesa bango. Bango bayebi qu'est-ce que se passe heure bo boycotter élection, qu'est-ce que signifie dire non na ba élection. Donc bandeko mosusu boza pembeni na bango bokoza na eloko ya koapprendre bango te. Oyebi makambo oyo esekisi nga mingi eh. Bango bato ya UDPS na Kabila bakeseni te. Tokomi na armée mibale, armée ya Kabila oyo ebetaka biso ti na koboma biso. Tokomi na armée mibale, armée ya UDPS. Bango moko bakoba tokobunda démocratie. Soki otie bango belinzaka moke, zela soki tozwi yo, nga balaki nga babina tambwaka na mapata. Mais te kokoma te. Tala koyebisa wana kotambwa na Kinshasa. Batika biloko biloko ya kala. Nalobi na yo na kotambola na Kinshasa so nake kuna bato babate nakotumbola bango nake na nko. Nakotambola na Kinshasa. Tokobundisa Kabila moto wana mandoki tokobanga te. Bongo bino mpo bwana mwa bato kama koto moko bayaka na UDPS bagangi yii nde bolobi te ngai natambola mapata na otambola Kinshasa. Tomoni te boya bato ya demokrasi te, toye komona yango bato baloba baloba te bokolaka bato te baboloba bosolo eno kofonde makambo. Demokrasi elingi oloba te, tika nano moto aloba. Soko moto alobi yo okoki kolaka moto te oloba atambola na mapata yo nani? Yo nani? Yo base bango balobi bongo. Eh, na yo kotuna yo nani oloba na ngai te. Boloba Kabila atambola mapata te bokoka. Ngai nde boye bomonela mpo nga na na bato te. Nakotambola Kinshasa. Oyoki ngai? Nakotambola. Biso tobundaka etumba, tobandi kala. Etumba oyo ya etumba ya pasi eh. Okoki kotika mpe molimo na yo na kati ta bandeko batiki molimo. Bongo bango bato ya UDPS te bakobangisa ngai? Bango bato ya UDPS babangisa ngai moke bai. Bango nde bakotambola na mapata ngai te. Mwana mboka ozo koloba na kamera bakobangisa yo te mais na ba telefone ozobenga bango ke te eza nango kaka TV bolimbisa. Nayebisi yo nabengaka moto te. Nabengaka moto te na na moninga kuna te. Oyo abengaki yo alakisa yo mokolo nabengaki ye. Tshombo so obengi moto ekotikala te. Kende kotuna ngai nakende kobenga bango nakobenga naye moninga na ngai kuna. Ngai na moninga kuna to moninga aza na ngai epai boye. Nabenga bango na tina nini? Kanda oyo kolobaka ba verite Mpe kolobaka boye nakoyebisa yo ngai nakendaka esika bato oyo baa na mayele ya stratégie ya politique. Nakenda te ya bato bavimbaka kovimba ya pamba. Kongo ezokenda liboso te, Kongo eza na pasi. Biso nyonso na bino tokonyokola bino bokobeta tolo toa minene toa minene boa minene na maponomi oyo tokokende oyo bakobetela to te bakokende na ngwe na, na esika oyo ya batindami ya Assemblée nationale ya Palais du Peuple. Eyali 500 sièges, 500. Bango ba tata oyo ba minene baleka te na nzoko na monene, batie 375 candidats. Yebisaka monene na bino eza wapi? Faute de moyens. Te, natuni yo, yo sika okopesa oyo babengaka lokota ya français explication. Monene na bino eza wapi? UNC oyo abotami nsima na bango atie 441, 441. Ntango Mbuta Muntu Tshisekedi ayaka na bomoi na maponomi ya 2011, batiaka 360, 380. Wana UNC auti obotama na 2010, UNC atiaki koleka bango. Ndeko, balobi kasi biso totiaka ata 300 mpo babino mpe bozwa te, bino bato ya Katumbi bozwa. Tokokende malamu, tokende malembe. Balokoti bacandidat na nzela, balokoti Henriette Wamo, moto ya majorité azalaki na parti ya nani, ya Alex Kande na assemblée. Bakolokota, bakokaba basiège. Ndeko Katumbi mpe azalaka na majorité, ndenge ndeko Katumbi mpe azalaka na majorité. Nakoloba, zela, okoloba ndeko. Bakokaba basiège na nzela. Soki oyo batuni yo Henriette Wamo, esika batie ye, bato oyo banyokwami na UDPS te, soumise epasuki, bato wana bakokota wana te. Balokoti lokoti bato na poto oyo epai babunda na UDPS monene nde yango wana. Balokoti Henriette Wamo, balokoti Laurent Batumona, balokoti moto mosusu azalaka na Unikin, babi na nga aza asalaka na Unikin kuna. Balokoti kuna na Lingwala epai nga mpe na etumba kuna mpo na maponomi. Balokoti mama moko ya Bahati Lukwebo ya AFDC, batie wa. Monene na bino, monene eza wapi? Monene yango bobetaka tolo. Omoni moto, soki olingi okenda liboso, yeba te awa nakoki te, nasala makasi. Soki okomi komivimba, olobi te nakoma, okomi lokola UDPS, nzoko okoma te. Yango omoni te lelo potopoto epai bakendaka eyebanaka te. Te beboni. Bongo bakoma ko etumba to kobunda ya suka nango nini? Kozwa bokonzi ti te. Yo tunanga motuna. Bandeko ya poto, bandeko Congo, bozolanda, tozalaki na meeting, nayebi kozalaki meeting oyo euti oleka ya suka. Baprésente baprésident nyonso, bandeko baleki, bandeko bana mboka oyo mpe baza déjà invalidé, baprésente bango. Ere babengi ndeko Tshisekedi, peuple ezongisaki nini? La population ezongisi candidat commun. Ye wana, ye moto alobaki te. C'est la population kinoise nde ezongisi candidat commun e ozalaki wana. Ekomi te tokei, tobengisi bato, bato wana baye mpo na koyoka baninga. Ezalaki nde voti. Ezalaki na miso ya bato nyonso. Mpo na ndeko Kamerhe, bayebisi ye kotrahir biso te. Tuni yo ndeko, toyei na milulu. Ntango esika toyalaki wana, bato balekaki ebele wana, oyebi yango, bato ya UDPS. Sika bayembi candidat commun, bato na bango bayembeli moto na bango, candidat commun na bango ye wana ba... Ah, yango nalobi na, aza candidat commun ya UDPS ti bakendani na ye, aza candidat commun ya UDPS, ya biso te. Oyoki ngai? Bakamata candidat commun na bango, bakenda na ye. Oyoki ngai? Tala, biso tokosalisa bango, tokolinga tokangola aumônier ya Ibiza. Bakangi ye awa na kingo na bato ya Kabila, bapesi ye ndoki, ekangi ye na mongongo. Bazwaki ye na mbeba na biloko ne oyo akotisaki na makambo oyo etali ya candidature ya président de la République. Akotisaki biloko ya mabe. Nini, diplôme? Ah, yo moko soki okoloba etali yo. Sikoyo bango babengisi ye, balobi na ye: tala biloko okotisi, soki otobi tokanga yo, nani akokotela yo? Moto akotela oyo te, ata communauté internationale, moto akokotela oyo te, mpo eloko eza bosoto. Sika bakomi kotindika ye asala oyo bango balingi. Biso tokoluka nde tokangola ye te. Aza moto balingi maboko, balingi makolo, azali na makasi ya koyebisa bandeko na ya UDPS te te bato ya Kabila bakangi nga singa na kingo. Biso tokosalisa aumônier, tofongola ye na bowumbu oyo bato ya Kabila batie, bakangi ye singa na kingo, mwana. Mboka na bosolo nyonso, ere badécouvrir ke ndeko, kaka ndenge olobi, azalaki na problème na dossier na ye, yo na émission ya mwana mboka monsieur Serge Kabongo ya kiosque, olobaki be boni, okotelaki ye te. Lelo oyo mpo babendani nde odivise. Ndeko, ndeko, tokei na yo malembe. Soko likambo ezali solo, ezali solo. Ntango babandi koloba te ye akotisaki diplôme ya lokuta, natelemela likambo wana, naloba likambo wana ezali ya bato ya ANR. Bango bato ya UDPS, natuna bango: ndeko Félix akotisaka diplôme ya lokuta. Babi te, akotisaka diplôme te, akotisaki expérience professionnelle. Wana batongo bango, bato bapesi ngai sango wana. Lokola towana etumba, ntango nalekaka na etando eke, omonaka ngai, soko likambo ya Bemba natelemaka, soko likambo ya Songo natelemaka, nyonso ya moto nyonso ngai liboso te. Otia ngai na nzela songolo to nzela boye, na liboso activiste combattant, nakobundela bonsomi na biso. Sika nde naye koyebisa yo, toye koyoka sango te bakangi ye na mbeba. Yo moto olobi te atie diplôme ya mabe. Ngai natangi nkombo ya diplôme te, nalobi te na mikanda akotisaki mokanda moko eza na mbeba. Nayebi te soko mokanda Mokanda wana biso nyonso toyebi, mwana mboka. Wana yo moto okobakisa na mbeba wana. Wana yo mpe oza kobanga. Te, nakobanga te. Nakoloba sango oyo nazwi, oyo nazwi te, nakoloba te. Batie ye sika, bato ya Kabila balakisi ya biyo, meka meka lisusu. Sika ntango biso toyoki yango, tobi e ndeko oyo akoya kokufa. Yango omoni, tokobelela babi, soki omoni ndoki, belela. Tokobelela mpo ndeko na biso bakangola ye, aza ya kokangama. Bato ya Kabila bazwi ye na bowumbu, esili, akei. Soki tolobi boye te, akokenda. Soki aza moto ya solo, ayebisa baninga ya UDPS likambo oyo bakangi ye nango na bato ya Kabila oyo. Sika eloko bakosenga yango akosala, aloba solo. Nakosenga ye aloba solo, kasi nandimi te koloba solo mpo abanda lokuta kala. Mwana mobali wana, oyebi te moto na lokuta. Lelo nde olobi boye. Yo oyebaka teke mwana mobali ayaka moto ya lokuta. Yango makambo ya solo politique ezali dynamique. Makambo mosusu tovandaka nye, tolobi yango te mpo na kimia. Kayaka libota yaka bongo te. Ntango tovandi kimia, babi te, totika kaka, tobomba bongo. Ntango yo sikoyo tokobomba yo, tokobomba yo, ozoyoka te, tobimisa nyonso te. Tobombaki ye nde tobomba. Na maloba na yo, ozolakisa comment est-ce que l'opposition eza mal organisée. Boyebi mabe, mais bozwi, bobombi yango. Te, balobi boye na Kolanda o bien. Na libota babombaka bato, balibota basola te. Tikani kaka, ndeko akobongwana, tobandi te akobongwana. Babombi na ndenge ya mabe te, bakobomba yo mpo te tobandi te okobongwana. Boye yo olingi kobongwana te, tobimisi yango, tobimisi yango te. Eh? Libota ezalaka bongo. Babi te, tikani, afingaki tata te, bengani ye, yebisa ye na malembe. Lobi so afingi ni mama, fingi ate ye, aleki lokola ye. Yo oyebi, alekaka na Congo Web, na ntanga makambo ya Ibiza, abi natie maboko likolo. Ibiza wana ngai nayebi yango te. Nzoka ye kuna moto akokabola communion, omonie ya Ibiza ye. Soko bakei, Kaleve abengi, yayaka kamata communion. Boza boni kuna? Atangi bango, pesi ye communion. Soko ye siko bapesi, basika bapesi ye, esika bapesa ye communion, baninga baza te. Soko azwi, abaluki, azwi, atie communion mosusu nsima, akopesaka bacibala moke, kapika moke. Batata wana kanda, babi biso moko tokende kozwa yango na libulu epai ebimelaka. Bango balandi yango kuna te. Ye moto atinda bango kuna na nko, aza kosala bango mabe, akosala bango yango. Babi bakende kozwa na bango na libulu. Soki ye asaka bango mabe te, me batikalaka mpasi. Ye asalaki bango ya babi, tokenda, akonyokola biso boye te. Oyo balakisa babaka nini, aokanda bango, akandi bango mpe mingi. Yango bakei bango moko, babi tokenda libulu, bake kozwa yango. Fidèle internaute, c'est monsieur Mike Mukebayi, mwana mboka kaka. Mwana mboka, loba bosolo na miso ya bato nyonso bakolanda yo. Lelo UDPS amibenzi, le 26 oyo, banani bakozala na nzela? Bino motuna botunaka bato, eh? Bamelaki mpe mawa te na 2017 UDPS mpo batelemisa biso totambola. Bakokaki pema, ekangaki biso na bango ya liboso ya Kabila te. Bato bayi kotelemisa biso, bango batata layiki batelemisi biso. Ta bilenge na biso, molimo na bango epema na kimia. Tomelaka mpe mawa na bango. Kabila akobenda biso boye, soko bobi tokobima oyebwe moto te. Tomeli mpe mawa, tobi e Kabila anyati biso, tosili. Moto aye kosekwisa biso nani? Nani ayebi yango te? CLC, batata layiki, yo kotuna UDPS. Tobikaki awa, CLC moto abikisi biso. Tosi tokufaki. Tolobi kaka soko toleki mokolo ya le 31 décembre 2017, kufa na biso esili. Kabila azwi biso na bowumbu, biso nyonso. Soko tokokutana boye na bango, tokoloba yango biso nyonso bayi oposa, tobi ah, awa esili, eh? Si wana bana mboka balingaka ta koyoka lisolo na bango. Oyoki ngai? Si ozo kotanga. Tokokende no malembe. CLC moto aye kosekwisa biso na bango. Lokola baka bato ya lokumu eleka bango, CLC ntango asekwisi biso, totelemi. Kabila ayoki moto na nzoto. Yoka ti tata oyo azalaka epai na bango wana bobengaka soki secretaire general aye alobi kokabola mitano mitano na cc yango ye ayaka oya ntango so tokoti misa tobimi akotala bilongi na biso bakomi combattant idps combattant idps mpo aloba tokokabola mitano na mitano wana ya liboso selisi asalakisaki te ata etumba oyo bayi politiki batelemi te e etumba bayi mboka ndakisa ya mibale nakopesa yo ntango tokobunda Na mobu koto 2015, 2015, Kabila atie mobeko na ye babengi loi electorale mobeko ya mabe mpo te atikala bokonzi ya seko. Ndeko na ngai, tobengi bato bayi opposant babi bandeko botelemela mobeko wana. Bango udps bayebisaka bato bovanda na ndako te. Tango bolobaka trahison, trahison udps asala na mboka oyo na moto asala yango te. Tokobunda mpo na mobeko ya mabe, bino bolobi te bato bafanda na ndako. Soko mobeko wana elekaka, mbele oyo toza wapi? Ndeko na ngai, yebisani ngai. Trahison basa mpe baka mayele mingi te na politiki, bakoyeba te te wana ba accusation grave eh, wana ba accusation grave faut s'expliquer. Nakopesa ndakisa, baka mayele mingi te. Tala peso ndakisa ba ko negocier na Kabila biso tobi totelemela mobeko ya Kabila bango bayi bato bavanda na ndako bakoyeba te te soki mobeko ya Kabila eleki Kabila akozala mpe su na posa na bango te bayebi yango te bango esengeli koyelaka bango lokola bana kelasi oyeli bango tableau noir na craie blanche oyo expliquer bango stratégie politique yango wana monene na bango wana esukaka te politicien baza kuna ya makasi ah, te politique oyo toyebi te oyebi mayele mayele oyo ya politiki eyali mayele te ya badiploma eya mayele ya politiki sisi makambo ya ya mobu 2015 te ntango tokitaki na balabala kabila azongi nsima bato ya idps bazalaka tunani ngai bazalaka bazalaka tozwa elonga monene awa le 19 janvier Tozwa elonga monene mpe bato ya soni esali bango ntango bamoni bato bakiti na balabala, balobi bato baya kotambola le 26 janvier, moto ayaka. Eh, ndeko Kengo akataka makambo. Ndeko Kengo akataka deja makambo. Bato ta soni ntango bamoni te Kisasa ekimi bango na maboko babe. Ndeko, bana Kisasa, bana Congo basi balakisa te mokonzi ya peuple congolais azalaka te. Soki omoni bato bakotelema, bakotambola nzela, bakotambola mpo na posa ya mbongwana. Bakoya te mpo yo elongi no eza kitoko to yo kombo na yo songolo. Bana Kisasa baza na posa ya kimia, bana Congo baza na posa ya kimia, posa ya lopitalo, ya mai, bamakambo ya solo yango wana. Eza te moto moko akamata akomisa bato bato na ye, ata ngai oyo nakoloba, ata Moïse Katumbi, ata Jean-Pierre Bemba. Ote ba bato na nga, bato na moto na mokili. Oza moto ya Moïse? Toza ko ngai nakosala politiki wana nakolobela yo bato ba boycotter ba election yo osala boni? Ngai nalobi na yo boye, soki nakobeta lisolo nakoba ba peuple bayi mboka bazalaka bato ya moto te, batalaka esika bolamu na bango ezali. Ntango batemani na 2015 udps azalaki te. Oyoki ngai? Okotuna ngai motuna soko babi to boycotter Côté élection. Moïse atindi maloba bokende te. Ndeko, nakoyanola yo. Toza na yo na sanza ya zomi. Sika ndenge toza na yo. Yo obanzi tokoki kovanda sika awa Moïse aloba te to boycotter election. Election oyo ye moko Nanga akoka kosalisa te. Ye moko Nanga ekomonana ta kosalisa yango te. Yo omoni Kasi yango wana bandeko ya UDPS balobi ete tokende Nanga asuka. Soki ya solo ya election ekozala te, bosukisa ye na kwa mur asuka. Soko tokosukisa Nanga na mayele na ye ya lokuta azoluka akosa biso. Marche te. Ndeko, toa na posa ya kotia moto bato bazala ya kotelema mpo etumba oyo tokosilisa yango na balabala. Soki toyebi te tosukisa Nanga na sanza ya 12, eloko nini ekozala mabe te lelo totelema mpo totelemela eloko songolo to toloba likambo boye? Eloko nini ya mabe? Eloko nini eza ya mabe? Awa ezali likambo te nde yo olingi okamata osangisa mayele na ngai na ya bango. Awa ezali likambo ya bondoki oyo bakangi omonie ndenge bakangi ye basinga. Bana oyo ndeko Mike. Pasi tokoyokela ndeko na biso te bato ya Kabila bakangi ye minyololo tokolinga tokangola ye. Andimi ba election yango na minyololo yo ozo kobela. Balobi na yo bakangaki ye na mbeba ah yo okozongela likambo bakangi ye minyololo na bato ya Kabila. Tokoyokela ndeko mawa tobi tokangola ye tosali mabe tosali mabe euh, mpe nakoyoka bango bakoloba Tala ba kokoma kwa babi toyebisaka yo Fatshi kosangana na Katumbi te, okamati Katumbi osokoli ye na opposition, olongoli ye poti na miso, sikoyo omoni te abeti yo mbata na bango na Katumbi nani abimisa ye moninga na libulu? Bango bandima Katumbi. Katumbi akendaki kokuta bango na maboko ya Kabila na Ibiza, abotoli bango ndabi boya bokokufa pamba. Bakenda kokuta bango na maboko ya Kabila na Ibiza. Tango Katumbi ayabi tata bokokufa awa. Oyebi bango babikisi Katumbi abikisi ata mbuta muntu eh. Banza ndenge mbuta muntu akufaki mobu eleki soko akufaki na maboko ya Kabila. Enga aza soni soni ya ndenge nini? Balingaki kopesa mbuta muntu liwa ya soni ya kosakana te batata wana okomona wana omonie wana akufisa tata na ye na liwa ya soni. Eh? Mawa mingi Katumbi aye koyebisa bango. Katumbi na ndeko na ye oyo lelo akoma kobeta biso masasi. Katebe Katumbi. Nde bakei kobimisa bango na libulu. Katumbi moto abi bandeko bokokweya pamba. Tala tata asa akomi mokolo bomema ye na makambo ya bosoto boye te. Bango bato babimisi Katumbi na libulu te. Katumbi moto aseisi bango bakendaki na potopoto. Bakei Ibiza, bakei Venise, bakei Monaco, baza kotambola bata bataka mokili mobimba. Tokobela bango ndoki ndoki bakokenda na moi. Bakei te Katumbi ayebisi yango te. Botikani makambo oyo. Tata abundaki etumba mpo na makambo oyo te. Ayebisi omonye omonye tika okobomisa tata. Bango bakoki kobeta tolo te te basokoli Katumbi. Katumbi abimisi bango na libulu ya bozindo. Basi bakufaki, bana Kisasa bayinaka bango, batelemela bango, mboka mobimba eyinaka bango. Motuna moko, ah. Motuna wana eza ya ngai te, eza ya bato oyo balandaka biso, bandeko na biso ya internet balandaka biso. Tokomi na MSR awa na poni tosala émission. Tala boye ndeko Mike. Osala émission, tosala émission esika oyo. Ezalaki pamba te, eza compte tenu ya motuna oyo bayebisi ngai natuna yo. Bandeko oyo tokomona bakufaka mpo na organisation ya ba élection te. Sikoyo na kotuna yo, yo otunaka mituna, bango bakufaki na nzela ya udps moto abengaki bango? Nga motuna ezali boye, bakufaka pona ba election? Yo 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 yanola nde bandeko wana bakufaka pona ba election? Sika natuni yo pe motuna, nayebi te koyanola te. Oyo oyo bakufa tolela bango, udps moto abengaki bango na nzela? Likambo ya udps eza wana te. Sikawa Likambo ezali bakufaka pona ba election. Okotuna ngai bandeko oyo bakufaki pona maponomi. Sika olingi nayanola yo naloba nini? Bakufaki mpo na maponomi, kasi koleka maponomi, bato bakobunda mpo na oyo babengaka liberte. Maponomi eyali esika boye. Tokoki kosala maponomi, moto mpe azwi bokonzi, atie biso esu na bowumbu. Tokobunda mpo na bonsomi, mpo na liberte. Bakufi kaka mpo na maponomi te. Maponomi eyali oyo bakobenga lokota ya lifalanse etape. Oyoka ngai? Awa baponami esalamaka te, esalamaka. Sika toa na bowumbu te, toa na bowumbu. Babundeli liberte, kosukisa bango na maponomi ya pamba te. Bakufeli bonsomi ya peuple congolais, bakufi mpo na liberte, bakufi mpo na maponomi te. Maponomi ezali na kati ya etumba oyo bango bazalaki na yango, oyo alili etumba ya bonsomi. Ezali butumba maponomi kaka te. Kasi soki oyaki mpo oyeba te soki bakufaki mpo na maponomi, sika biso tokomoboya maponomi. Moto aboyi maponomi te. Soki toboyi maponomi, tokokenda te suka wapi? Biso tobanzi tokozwa bokonzi ndenge nini? Tokoboya maponomi ndenge nini? Maponomi yango wana machine à voter. Lokola ngai na Kisasa awa nakotala, nakotambola, eh, ngai nakokima maponomi mpo nini? Ata naza na misolo te, esika Mova akopesa 200,000 dollars, nga soki naye kaka na 20 dollars nasali campagne naleki, nakobeta Mova mabe. Ebongo sikoyo nga nakima maponomi? Ngai moto nakobeta ye ya ofele. Nabeti Mova, Mova ya ofele. Soki ozoboya udps asala yango wana yo mpe ozosala. Te, nga nayebisi yo ya ngai te. Lokonga kuna alona. Nabi boye, nabi na yo. Nabi no boye. Nabi so boye. Alona bisika bikauka. Natamwe Mova, nakobeta ye. Mova, nakobeta ye. Nga nakima maponomi. Nga mo nakobeta Mova. Mpo nga naokana kaka Mova. Eh, na lokumu mosusu te, nakobeta. Na Papi Tamba. Te yo okotanga nga Papi Tamba. Ah, yo toyeko makambo ya solo ya mboka okotangela nga tata mandefu wana wa. Oh di. Tikani ye avanda kuna. Nakobeta nde Mova. Oyoki nga bon nga nakima maponomi. Nga moto nayebi ke nakobeta Mova ya ofele. Nabeti ye mpenza soki na ndako na ye bana bamoni mpenza tata na nzela maponomi bibotu mpenza matuta ebimi mpenza tata na maponomi nakobeta ebonga nakima maponomi. Nakima? Oh, bango bato bakokima yango. Move esika eza na kolala tabi eh, nakoyoka soni eh, natiaka monoko bana oyo bakobeta nga lelo te. Yo ozali komona bibo nakobengo mokolo ya bi tande nakobeta mova bibotu okoyeba te. Bongo nakokima maponomi ndeni nga na na posa maponomi ata olobi sikoyo tokei ata na makolo mutuka eza te. Ndeko esengeli te tokenda maponomi wana na nzela ya kopesa Kabila makasi tokwaya na libulu wana te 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 oyoki ngai bango ba bato ya solo te bato ya bokonzi oyo bakolinga bakosa biso oyoki ngai bakamata bato na bango bamesana kokosa bango bakende na bango omoni bango Kabila sa ayeba bango pe omoni soki oso olie na ndoki ndenge bango balia na ndenge ya molili pasi eh ekomi soko aza na posa na yo abengi yo olingi obabi yo oyo oliaki na Ibiza obosani olingi naloba yango ah. Bango Kabila asa ayeba bango oyebi Kabila asa abala bango wana yebi te bongo mbala liboso bakenda na ndoki na Kabila ya lelo ntango bakendaka Ibiza yo olingi owangana omonaka yango te Kabila asa ayeba bango soki avandi avandi abi bengela nga omoni bengela nga ye kominio wana aliaki na Ibiza wana aliaki yango pamba te esengeli aya kosala biso misala awa okomona tikali bango ndeko Mike Mukebayi motuna mosusu ya mwa vraiment ya malonga ezali mwa lisolo toyoki ya bandeko ya ngambu ya majorité bandeko ya FCC balobi boye bozwa baoyo nyonso wana ya mike mike botika bango bakende toza na posa ya UDPS mpona kocrédibiliser processus au moment où UDPS andimi donc babino oyo Katumbi oyo ndeko mosusu ndeko na biso ya Bandundu ndeko mwana mboka Muzitu voilà bango wana kutu baloba na ye te etali bango etali ni bango biso tokobunda biso tokobwaka mbela na bayimboka bayimboka batelema tokosukisa bango oyoki ngai tokosukisa bango okosukisa bango après réunion to na, na réunion oyo bakoti na Afrique du Sud est ce que bana mboka fo bazala kaka na kondima wana ke candidat commun ya kobima nayebisi yo te nakoki koyandola na motuna wana sika te opesa bapiste quand même te tika bandeko baya kosolola nakoya koloba boye ebetisi nga libaku na masolo oyebi ke congolais aza moto akotiela confiance te ka ngai bango basolola nalingi mpe kozongela likambo moko obi te bato ya UDPS babi bino mpe ntango bozwaka mpepo Katumbi moto afutelaka mbe moto afutelaka bino na esika bofandaka na mbongo bozongi 5000 $, 5000 $ bapesaka bino nakoyebisa bato ya UDPS omoni Katumbi a moto akomikitisa mingi a moto oyo babengi na kikongo moto alozito soki bosali likambo akolinga te ebima na pwasa mpo boya bakolo bosaki yango mibale soki Katumbi abi afongola monoko na ye aloba napesaka misolo mokolo songolo bato ya liboso bango te boni ko boni bato baloba makambo ya misolo ya Katumbi bato ya UDPS botivanda nini tata likambo nango ezaki bino bondima nano 5000 $ bozwaka na poto kokende na yo malembe bwana soni bope oyo babengi babi alinga ya miso makasi oki olia eloko ya moto otelemi oyo naliaki te batuni yo naliaki te oliaki mbuma bwana epa Katumbi naliaki te botika koba makambo ya mbongo ya Katumbi eya makambo ya soni ebima na monoko na bino bato ya UDPS makambo ya soni oyoki ngai makambo ya soni soko ngai nalobi naloba oyo nayebi Katumbi akoya kotomboka bi mpo na nini okomi kobimisa bosoto nyonso libanda ozopesa ndeko Diana oyo bolekaka nene émission qu'est-ce que raison ozopesa ndeko Diana raison nyonso okoloba lelo ndeko Diana aloba yango déjà tika nakenda malembe soko nalobi yango lokwa yaka moto akomikitisa akoba po ani obimisi mabe nyonso libanda oyoki ngai yango nakovanda ya swi nga mpe nayebi mwa ndambo mokolo lomei elongwa ekei epai ya songolo ekei epai ya pakala nayebi ndambo toza na milulu mwa kokoso babengi mwa miso totikani makambo wana ya soni oyoki ngai totikani yango totikani bino ba UDPS bato ya liboso botikani ya mawa soko bato bayebi banda kotanga yango ekozala mabe ekozala bosoto bana na biso bakosepela te tokoyoka yango pasi te tolobela bino yango oyoki ngai te bokendaka kolobaka mikolo nyonso misolo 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 ya Katumbi bokende kotuna omonie na bino moto ayebi makambo wana mingi mba mosusu akobembela bino solo. Mbala oyo nyonso ndeko asungaka bino, bozala na komikitisa. Tokokoma ti wana te mpo toloba yango, ekozala bosoto. Kasi tobi na bino botikani makambo wana. Okoba nini 5000 dollars ya nini? 5000 dollars heure bokende kokuta ndeko Katumbi na mboka ya France. Ah. Tango tokendaka na makambo ya, ya, ya France ya Katumbi azalaki kuna? Azalaki te? Nani abengisaka? Nani afutaki billet? Eh, Katumbi oyo oh, tokendaki kosala. Wana kowanga na yango. Te, Katumbi azalaki te? Te, tokei malembe. Tokendaki manifeste du citoyen congolais. Katumbi azalaki te, tozalaki na ndeko syndicat, tozalaki na bandeko bakate Jean Claude, eyaki makambo ya société civile, baye politique bazalaki te. Tokenda batindela biso be lokasa ya pepo, tokoma kuna bapesa biso misolo te. Misolo te. Bapesa biso mosolo te. Bokolala, bafuteli bino ndako ya kolala na kolia. Moko na bino kozonga basomba voiture. Bongo soko moto aki na misolo na abombaki eh, mokolo wana nde aye kosomba motuka. Ezali mwana mboka ba pauvre ezali kozonga boye asomba voiture. Okoya kosomba motuka. Nalobi na yo okoya kotuna nga motuna wana kende otuna ye moto asombaki motuka. Eh, nga nayebisi yo tokokela no malembe nayebisi yo ntango tokendaki mokili ya Francia ata alomeya te batindelaki biso lokasa mpo na kokota pepo basalisi biso mpo na kokwa visa na lombango tokwi visa na mikolo mibale tokei mikili ya Francia balalisi biso balesi biso ndenge ezalaka boye kosala mosala mpo batiaki biso esika tokokutana na bato te mikolo mine mpo tosala mosala na kimia tosisi mosala mbongo elaki te bakofuta biso nini toye kosala mosala mpo na Congo bato basalisi bino bafuteli bino pepo batie yo ndako ya kolala bafuta bafuta yo lifuta ya nini mosala oyo kosala eza mpo na Congo bafuta mpo nini ntango tokendaka Afrika ya suka suka nasi na yanola yo okoya na motuna wana lelo nayokaka yango soni te na bate bapesa biso dollar koto mibale batindela biso yango na Kisasa yango wana okosombela pepo yango wana okolukela visa yango wana okei na Afrika ya suka nga nabomba yango te 2000 kaka ya pamba ah, obengi yango ya pamba ezalaki 5000 ah, omoni obengi ndeko Katumbi apesa kaka 5000 obengi yango 2000 ya pamba omoni bino bakongolais nde bozako 2000 dollars ya tabato oyebi congolais asakana mpe oyo mpona nazoloba bongo mpona nini mpo ezalaki 5000 moko asomba voiture atika na mbongo ndako nakotuna yo ngango petit oza wapi yaka tolia mbongo ya Katumbi nakotuna otanga kombo oyo obengaki wana soki aza na buzoba na ye abengi yo petit yaka tolia mbongo ya Katumbi etali ye ata mbongo yango bapesi yo banda obenga bato na, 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 na nzela ya singa ah, yaka ni tolia mbongo wana ya bozoba etali moto wana obombi nkombo na ye tozalaki bato boni kuna ntango apesi na moto moko koto mibale ya dollar toyaki bato boni oyebi mabe ya bakongole bakongole bamonaka mbongo lokola soko kaka boyoke pa nabetelo lisolo moko eza mpasi mpo na mboka oyo Kabila abomi bato awa oyebi ndenge babala okotali français ya deux sortes de pauvreté pauvreté matérielle naza mozangi eza mpasi mingi te kasi soki okomi na kimobola ya moto moto ekufi ah esili ata oza na mituka ata oza na bandako ya na ntina te kasi Kabila akomisi biso na kibomobola ya moto moto nyonso kaka na monoko na ye mbongo mbongo nauti na mikili ya France tosali manifeste du citoyen congolais ndeko moko aza na etando eke awa atindi ngai abikende epai na ngai bakende kosalelisa yo interview nasei ye interview wana na ndeko moko ya mwasi tosisi alandi ngai eh, nakende otiko na mutuka nayebi te soko moto na kisasa so moto abi akotiko na mituka yango bani abeto tol alandi ngai ti tokomi na mutuka nakozela abetanga tol yoka bandi po asenga kaka mbongo mbala moko eh pesaka mbongo te oh, na mbongo te bokutanaki na sindika na, na Paris te mama okomona elongi na ngai ta mibunu wana yango sika tokutani na sindika ngai na sindika toyebani be na sango toya baninga te ayebi ngai na mosika ngai mpe nayebi ya mosika sika nayeba boye na France namoni sindika yoka mama mobimba ndenge akosenga mbongo ayako biso bokutanaki na sindika ngai abi mama zela zela na yanola yo naye boye nakomi na mokili ya France namoni sindika naye kaka mbamo boye sindika apesanga mbongo eh. akopesela ngai yango ntina nini yebisa ngai akopesela ngai yango mpo nasaleli ye mosala nini mpe banza te apesi ngai akopesa ngai boni hmm? akopesa ngai boni oyo esengeli sika nalia naya nango mosusu soki nakutani na moto nyonso ya nzela okutanaki na sindika kamatani ya yo okutanaki na sindika kamatani ya yo Biso mboka oyo babomi bato na bongo. Bato bayebi lisusu ntina mbongo te. Oyebi bato bayebi ntina mbongo te mpo nini? Mpo bato basalaka te, bafutamaka te, bato bakobika na babengaka corp. Congolais lelo okomona ye aza kopanza boye babe akopanza misolo. Soki okei lobi okokuta na ndako na ye biloko ya kolia eza te. Ngai ye. Mpo bayeba ye grand prêtre. Mpo ayebi te nazwaki koto moko ya dollar Lelo mokolo ya misato, ah, mokolo ya poso, soko nabeti cope mosusu na mosala kuna nakobimisa esu mosusu. Yango wana mboka ekufi, kimobola na moto ebomi mboka. Tozonga mboka sembo alima. Ndeko Mukebayi, motuna mosusu ezali à propos ya ba attaques esalemi na bandeko lokola pa bandeko Mende na ndeko Atundu. Ezali Ah, distraction bino penza oyo be boni. Tala soki oye kotuna nga mituna lobaka lingala malamu. Okoba ba attaquer ndako ya Mende. Attaque. Yo omonaki attaque. Attaque. Yoka. Ba photo ya li. Na otindelo. Baye bakoti na ndako ya Mende. Na ndenge libanda. Ah baye. Na ndako ya Mende babeti masasi to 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 to. Bato wana babi baye baye na grenade. Yo oyebi grenade? Oyebi yango? Grenade soko ebeti awa awa tosili biso nyonso. Ya lokola mbuma ya lilala. Bato baye babeti masasi tata tata tata. Bapulushi oyo bayaka epai ya Mende bazalaki wapi? Toyebi te. Babimisi grenade ndako ya Mende yango babwaki ekwei na ndako mosusu. Ndako eza monene awa mpo bozwa kaka lokola eloko lilala obamba na ndako wana ekoki kokwea na lopango ya baninga wana. Atake wana wana babengaka yango montage. Balingi koluka mobulu na Kisasa. Yebaka te soki omoni babandi bongo bayebi te bakosalisa maponomi te, babandi malembe malembe. Oyoki ngai? Montage wana pona nini? Ah. Ndeko Atundu otangi te. Ah. Yo kotunaka mituna eyano ngai tokobalola moko mosusu ngai natuna mituna. Bato bakima na boloko awa ya Makala ebele baya kokosa biso na tata wa Kalolendo Tamwe Mwamba abi te bato bakimi 50 toyebisi ye lokuta bakimi koto mine 4000 eye kolakisa nini bakimaka boni koto mine akei alobi nakosala enquête tokundola toyeba solo elekaka wapi lelo oyo enquête yango Kanga misusu. Te enquête wapi yango soki bato bango moko bakobomba soki mabe esami engo banini bango bato baza na nsima mabe wana Kobenga yango attaque te, montage. Oyoki ngai? Montage na bango basala ndenge bamesana kosala. Baa na makanisi moko baa kolamba, baa kolengela eloko moko ya mabe. Oyoki ngai? Wana eza attaque te. Eza attaque te, lokuta. Oyoki ngai? Lokuta na lokuta. Yo kondima vino ezala ezala en danger pona ko satisfaire euh, pouvoir bon là je ne sais pas wana eza maloba na yo ndeko po eza un peu ah, suspect. Bakamati bato, bakamati bato bayebisa bango bokende nye pa Mende bobeta be masasi mwa moke toko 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 bokamati mwa lila wana bobengaka grenade bobwaki identifié baza déjà na banquette euh. moto moko atemaki na molili akangaki photo azwaki ah. azwaki bilili ya plaque ye moko mokonzi ya montage tikani ye Bato bayeba kobeta masasi yo okokanga mpe na butu na butu molili bato bakobeta masasi yo ozwi ngonga ya kokanga bilili montage voisin moko mdate ah, montage tika wana soko bayi balakisa te ya montage te babimisa enquête ya makala tolobaka te likambo ya makala eyaka likambo ya ne mwanda semi oyoki ngai Oyoki ngai? Nakosukisa yango lelo te, nabombeli yo mosusu. Mbala nsima soki oye, nde nabimisili yo nyonso. Nabombi mosusu. Voilà, merci beaucoup. Là, on me signale déjà que tokomi na suka ya émission na biso. En tout cas, balandi ya Congo France bazalaki vraiment na posa ya ndeko Mike. Hein. Car na yebisaki yo appel euti musika. Luka ndeko Mike, luka ndeko Mike. Moi tango ebele oleki na Napesi Congo bandeko France ya te. UDPS longonya mingi, nayebisi bango tokosunga bango. Tangi na makanisi na nga mpo na naloba kaka eloko. Eh, tokosunga bango lokola aumônier ya Ibiza bakangi ye. Nga naloba bongo te. Bakangi ye minyololo, tokangola ye. Pe tokoyebisa bango bayeba kobanga demokrasia. Mwana mboka nayebi biso ba video ozobenga osenga ba pardon. Nani? Ba video bwa kobenga yo na ndeko mosusu eh, ndeko oyo ya Bandal Kenzo. Mwana mboka Daniel Safu. Nazosenga nini? Okosenga ba pardon na UDPS. Epai wapi? Ah, Katumbi aza te, Katumbi aye te. Bocha toya kaka tosala. Ata wapi? Wapi? Mukeba yo wapi? Mukeba yo wapi? Tala omoni ngai nde ya boye ko. Maman abotanga abotanga mobali. Nakoyebisa yo. Nga na lokola lembele ya omonie na bango te. Eh? Nga mama abotanga abotanga mobali soki etumba etumba oyoki ngai? He! Nakosenga bango nini? Bolimbisi. Tya. Katumbi aye te. Katumbi deja awa po likambo euti nde wana, likambo euti ke Katumbi aya te. Bozoluka wapi todiembela esika likambo euti? Zela pe, zela nayebisa yo. Yo ndenge okomona po ngai nakende maponomi na Kisasa na na posa kokangama na kombo ya udps te, nayebi soki oyebisi nga te po nakoma depute esengeli kotia elongi ya Felix, nayebi so tikala na nakokoma lisusu depute te. Oyoki ngai? Bato baa na posa na yango bayali, moto na moto akosala mosala na ye, bayi mboka bakomona na na posa kotia elongi ya nsima na ngai te. Soki olobi na ngai te mpo na kokoma motindami ya bana Kisasa, nzela mosusu ezali te, etikali be nzela moko, zwa elongi ya Felix tia na nsima, nayebisa yo nazongi na ngai, nakozala lisusu motindami te, mpo eza aza, aza moto ngai naponi te, aza na bato na ye baponi politike ya kabongo. Biso nyonso, bato nyonso balekaka batindami ya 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 ya, ya bayi mboka, bango nyonso bakendaka be koluka elongi ya UDPS. Bato na bato bana moto na bango basepelaka na ye, oyo bana ye na motema. UDPS eza liboke ya bayi Kongo nyonso te. UDPS eza liboke moko, tondimaka bango te ba monene koleka biso, wana toboyaka te, kasi monene moko bayebi kosalela te. Monene oyo bakoganye na baélection. Ah, bato batie 375 balokoti bakali lisolo ya présidence nano. Eh? Lisolo ya présidence, na niveau ya présidence, batie batie ndeko Fatshi awa, oyini na ndeko Kamerhe, bavote Kamerhe. Yo koluka otutisa ngai libaku, eh? Tika na vanda, nakoyanola yo. Fidèle internaute, voilà, comprenez, comprenez. Voilà, fidèle internaute de Congo France, en tout cas, merci beaucoup. La politique est dynamique. Voilà maloba ya ndeko ndeko Kabundu nga kangami kaka wana. Ta lelo ndenge ndeko Mike a changé, a changé maloba akomi kota ndeko, akomi kofinga ndeko Fatshi, ezalaka nango na politique. Ah! Te poza ndenge kokumisa ye. Ndeko. Ndeko mwana bato, mwana bato oyo papa Te, oyo nani? zela, zela, Papa Diana akoloba Félix tokeno Boyo malembe. te. Tokeno malembe. Na banda tokosukisa wana. Ndeko. Tokokenda na yo na politiki, tokotambola na yo. Toyokani, tokokenda nzela yango oyo. Yo obungi nzela, nabetelo maboko. Ye moto abungi nzela. Mbala liboso te abunga nzela, omoni. Abungaka nzela akei Ibiza. Akokabola communion. Sika tokotambola na yo. Tango Kamerhe akendaka nini oyo oyo babengi dialogue. Bato basaka nini? Bafiakolaka ye fimbo te. Soki obungi nzela tokofiakola yo. Ata mokonzi oyo ya biso Moïse Katumbi ayebi te toya wana te mpo toyembelaka ye nzembo to bamema biso ata na ebale ebwaka biso te. Alima ayebi yango. Tozali zonga zonga na ye mpo na mwinda oyo alakisi biso te akokumba biso na elonga. Oyoka ngai? Loba na suka comme ça. Eh? Soki tolandi yo okei nzela malamu, soki obimi na nzela elingi oloba te ete biso nde tobungi, yo obimi na nzela, suka na yango biso tokosala nini? Tokofiakola yo mpo oluka pasi ya bayi mboka. Tango bakendaka na Ibiza tofiakolaka bango te? Nga moto ya liboso na fiakolaka bango, bayebi te, bayebi nga malamu, eh? Bakoyoka Yesu mbalo bawangai na miyibi bokei, bayoki bazonga nsima, tokofiakola bango lisusu wana okoyoka ngai. Kasi tondimaka bango mpo na monene, nayebisi bango mpo na monene, tondimaka bino te boleki, kasi tokopesa bino toli, boyebi kosalela monene yango te. Bongo boyebi kosalela yango te. Omoni nkolo balokola babaka nkolo apesaka nyonso te, apesa bino monene, monene yango ekoma lokola eleki na bozito, bokoka komema yango te. Bozela bato bakolakisa bino. En tout cas, balandi ya Congo France na oyo etali ngai, nalobi na bino merci mingi, matondi mingi na confiance bopesa na chaîne na bino. Merci na Didi Dipumba, le patron, merci pona espace oyo opesa biso, Christian Mukendi na technique, Mona Cédric na coordination. En tout cas, botikala malamu. Un gaz na gaz impression Lyon, mon vieux Boukson Boukassa, en tout cas ba coordonnateur na biso wana na ba partenaire na bosani bino te, botikala malamu. Ngai ndeko na bino Moïse Katomba na présentation. Nalobi na bino merci et à la prochaine. CongoFrance.com.